merci à les téléspectateurs nyonso oyo bazolanda biso partout à travers le monde. La Seigneur Soboza, vraiment merci. La confiance et fidélité au ça na chaîne Nabino, Mérodi TV, surtout sur votre émission Ciel ouvert. Vraiment très chers fidèles téléspectateurs, comme je viens de le dire aujourd'hui, nous allons vraiment prendre un temps d'entretien avec notre invité qui est le prophète Djouma Tabernacle. Oyo Bozomone déjà na plateau. Avec lui, il va nous parler sur comment entrer dans la connexion de guérison. Donc aujourd'hui, yo mutu oza na ba problème oyo ezosenga vraiment oza guérison, problème il y a santé, problème il y a malade, problème il y a finance, problème il surtout vraiment notre invité aza disponible ya kopesa biso vraiment lolenge nini tokoki kosala to lolenge nini tokokota na connexion ya guérison. Bonjour l'homme de Dieu, l'ange de l'église, le prophète Djouma Tabernacle. Bonjour ndeko Nzambe apambola yo, Nzambe apambola pe balandi nyoso bepai nyoso bozali tika loboko na Nzambe ezala likolo na bino parce que na mission oyo eza émission ya connexion moto oyo aza connecté elingi kolobake lola ekiti na vie na yo ekiti na bomoi na yo tika ete moto nyonso na ngonga oyo azala connecté akota na kati na mokili ya sika mokili ya lola ekota na kati na bomoi na ye po ete emema changement bikamwa epesamela yo na kati na eleko oyo. Oui, vraiment, merci prophète Djouma Tabernacle. To sepeli lisusu vraiment na présence na yo na plateau na biso pambate ba téléspectateurs baza vraiment ya kopambwama na komona présence na yo kati na plateau oyo par rapport ya makambo oyo oza vraiment olobela biso lelo. Tolingi toyeba vraiment la connexion de guérison ezali nini na thème wana ukoki penza polingi olobela bana na Nzambe nini sur la connexion de guérison. Merci mingi pona balandi bipai nyoso bozali parce que tolingi toyeba connexion elingi koloba nini connexion ezali royaume to bokonzi na Nzambe royaume de Dieu ekiti na kati na moto parce que lola tango ekiti na kati na moto wana azali connecté mais awa tozoloba mingi connexion céleste moto oyo aza connecté na Nzambe eloko nini esalemaka tomoni Bartimei azali koleka na kati na période moko difficile oyo azalaki mendicité wana ezalaki parce que azalaki malade azalaki aveugle mais tango amonaki Jésus asengaki ete azala connecté na Jésus yango abengaki mwana ya David elingi koloba ete mwana ya roi la royauté de Dieu ekota na miso na ngai Jésus azala roi likolo ya esprit ya oyo ya kozanga komona tango kozwa bokonzi likolo na ye po ete akoka komona elingi koloba ke asengaki nano azala connecté na Jésus après connexion na Jésus royaume de Dieu ezwaki bokonzi likolo ya royaume satanique tango royaume de Dieu ezwi bokonzi likolo ya royaume satanique directement miso na efungwamaki pe amonaki tika bipai nyonso azali kita royaume de Dieu ezwa bokonzi likolo ya célibat ya maladie ya pauvreté l'esprit nyonso oza kotraverse po ete omona bikamwa pe litatoli na Nzambe na kati na temps oyo royaume de Dieu ezala likolo na yo yango tobengi yango connexion céleste. Vraiment, wana toti boyoka connexion céleste, cela veut dire bokonzi ya Nzambe kati na batu. Bongo royaume céleste wana ndenge nini ekoki kopesa guérison na batu oyo bakoki ko appartenir na kati ya royaume wana. Guérison ekopesa mana lolenge nini? Merci mingi pona mutuna wana parce que royaume de Dieu eza lokola lumière place nyonso ekomaka echasaka ténèbres. Alors oyo nyonso ezalaka na kati na royaume céleste te place nyonso ekomi royaume céleste ezwi bokonzi na kati na place wana. Nakopesa exemple na chambre oyo eza na ténèbres dès que lumière ekoti directement ténèbres ekimi elingi koloba ke oyo nyonso ezali ya Nzambe te na tango ekoti na kati na vie ya moto directement yango ekimi royaume de Dieu oyo ezali ya Nzambe
ezwi place na kati na mutu wana tuna famille tuna libota songolo tika royaume de Dieu ezali lumière na Nzambe echasser ténèbres ya maladie ya pauvreté ya échec ete lumière ya Nzambe ezwa règne na kati na vie na yo na bomoi na yo nde na ntango wana okomi kovivre le ciel sur la terre, c'est-à-dire oyo ezalaka na lola ekosalema na vie na yo na lola bato babelaka te na lola hôpital ezalaka te na lola cimetière ezalaka te na lola bahandicapé bazalaka te na lola pauvre aza te na lola échec eza te makambo nyonso ezalaka na lola soki ekoti na kati na bomoi na yo c'est ça et tobengi yango ezali connexion vraiment oyo tobengi yango connexion kasi nani penza akoki kokotisa bato to bana na Nzambe na kati ya connexion wana ya guérison epesameli mutu nani est-ce que mutu nyonso tu aza na pouvoir ya kokotisa bana na Nzambe na kati ya connexion wana ya guérison? Merci mingi Nzambe apambola mpona mutu na wana parce que nakoyebisa ke na kati na mokili ezali na basali na Nzambe na bao baza basali na Nzambe te ezali na bato mosusu babengi bango basali na Nzambe me bazali ya Nzambe te ezali Nzambe ayebi bango te ezali basali oyo bazalaki choisi établi et consacré par Dieu pe baza mandaté ya kosala mosala na Nzambe na kati na mokili oyo alors basali wana naza koyebisa ke baza na Saint-Esprit baza na onction na mutu wana aza na makoki wana aza na pouvoir wana po ete ayeba kosala mosala wana ya kokosa bato na kati na connexion céleste parce que moto apesaka oyo aza na yango parce que namoni Pierre na Jean batelemaki liboso ya moto oyo azalaki boite ya kobotama abotami handicapé mais lokola Pierre na Jean bazalaki vraiment baserviteur mandaté batindami na Nzambe alors tango mutu wana koka bani kosenga bapesa quelque chose alobi balongo balobi biso tozana eloko kopesa yo te oyo biso tozana yango nde tokopesa yo alors mosana Nzambe apesa oyo azana yango oyo azana Saint-Esprit azana option azana facilité wana ya koconnecter mutu na kati na connexion ya lola na tango mutu wana aza connecté ya lola nyonso ndenge elobami tout est possible nyonso ekoyeba kosalema na kati na mutu wana parce que azali na mokili maza so na mokili te oyo nyonso ya lola ekomi kosalema engi koloba ke communication réseau ya lola ekoti na kati na mutu wana directement à travers mutu wana yango tika na kati na eleko oyo bokota na kati na réseau bokota na kati na communication bokota na kati na connexion ya lola oyo nyonso esalamaka na lola eba kosalema pe na vie na yo pe na bomoi na yo. Oui, mais prophète balandi bazolanda biso penza balingi bayeba mécanisme nini to lolenge nini batu bakoki kokota na connexion wana est-ce que ezana ba point oyo ekoki kozala énuméré oyo komona ke pona mutu akota na connexion wana akoki koleka na étape nini akoki kosala nini pote akota na connexion azala connecté na pouvoir ya guérison? Merci mingi pona mutuna eza mutuna moka malamu moto oyo alingi ete azala connecté akota na kati na connexion eloko ya liboso ezali nouvelle naissance eloko ya liboso ezali mbotama ya sika po ete okoma membre ya église ozala membre ya bana oyo babenge bachrétien ezali nouvelle naissance ndenge Nicodème ayeke pai na nkolo alobi ete ngai mpe nalingi nazala moko ya bamembre alobi mais eza simple mbotama ya sika na nouvelle naissance. Nouvelle naissance c'est quoi? eloko wana nde bato ebele bazokende na kati na église balingi kosambela me balingi nouvelle naissance te balingi kosambela na bango balingi bénédiction na Nzambe me baboyi nouvelle naissance ezali kotubela il faut tubela il faut kozwa décision ya kotika mabe pe obotama mutu na sika na tango kotubela bato mingi baboyi kotubela bato mosusu bayaka kotubela baza kobomba makambo ebele basala bato mosusu o naza kokweya naza na nga faible mais oti kozwa décision te il faut kozwa décision ya kotika mabe ozala moto ya sika elobeli ya sika efandeli ya sika
makambo nyonso ya sika na place wana okokota directement na kati na connexion ya lola directement okozala connecté parce que obiangami sikoyo membre na parmi ba membre mususu o bazali na kati na église. Alors okupa mususu bazaka na kati na église bazali ba membre te membre ezali te ke oyaka na yo église mikolo nyonso non okoya église mikolo nyonso Yesu ayebi yo te oyebi ndenge kolo alobaki na mokolo na suka mingi na koloba na bango ke nayebi bino te mpona nini kotubelaki te kozwaki décision ya kotika mabe te osengaki te bobotama bato ya sika te yango Kriste alobi ete nayebi yo te parmi bana na Nzambe na bana Israël na kati na désert ezalaki na bato oyo babengi bango les ramassis babengi bango ba faux frères Paul azobenga bango ba faux frères ezali bato oyo bazali ba chantre akoza la protocole aza akoza la intercesseur mais atiko tubela te atiko zwa décision te atiko kotika mabe te soki Nzambe akonte bokokota 100 personnes église mais bao yaye bakoza ata moso 10 baza par 8 mais 8 wana de ba vrai membre oyo baza na buku ya bomoi livre de vie bazali bato oyo Jésus ayebi bango yango na sengi na yo ndeko lipo yo zali il faut kotubela zwa décision ya kotika mabe po ete ozala moko ya bamembre ya église oyo Jésus ayebi bango soko Jésus alobi aza na bana na ye ozala parmi bana oyo bakobenga Jésus papa notre père parce oza mwana na ye parce bamosusu babengaka ye papa mais baza bana ya satana Jésus ayebi bango te yango ozala membre ya église ozala mwana na ye place wana okozala connecté tikotak parce que mwana ya ntaba soki agangi na mutu ekokipe eloko te ekosala eloko te taba agangi ngo agangi libanda ekosala eloko te mais soki mwana agangi libanda mais faut mona papa akobima na kilote akobima na sengle akobima kulungulu pourquoi parce que mwana na ye agangi parce aza ya ye baza connecté mwana ya soso soki soso abengi bango bakoya lombango mwana libata soko agangi bana libata bakoyoka yango nde mingi bazana ba problème ebele dans nos églises bazali na kati na église bazali bana na Nzambe te zala mwana na Nzambe po ete ozala connecté na lola ozala connecté na Jésus Christ Nazareth na tangu wana okomona bikamwa na Nzambe misala ya lola ekosama na vie na yo tika banda lelo ozala connecté na kati na lola na nzela ya kotubela kozwa décision ya kotika mabe nouvelle naissance banda lelo okoma moto na sika obotama na makolo ya Jésus Christ Nazareth tolobi amen. Vraiment amen pour vous qui nous suivez. Là c'est la voix du serviteur de Dieu, le prophète Djouma Tabernacle de l'église Message du Royaume de Dieu. Vraiment à ça pour le Belabiso par rapport à la connexion de guérison, comment l'homme peut entrer dans cette connexion de guérison. Mais prophète Djouma, tolobela to monaki moi prédication mususu oyo teaki olobelaki mingi sur malade. Olobelaki malade soki natali moko na ba point o énuméraki vraiment olobaki mwana na Nzambe akoki kobela te. Eza na façon nini parce que tozomona même ba pasteur même ba apôtre même ba prophète mususu pe bazobela mona koti ko hôpital. Bon mwana na Nzambe akoki kobela te na place wana penza olingaki olobela nini. Merci mingi pona motuna wana Nzambe apambula yo pona bato baza kolanda biso wana ezali moko ya colonne na kati na message du royaume de Dieu que je ne tomberai jamais malade akotika kobela te elingi kolobake Jésus asopaki makila na ye na Golgotha po ete bana na ye Jésus pona biso aza papa papa nyonso alingaka mwana na ye abela te yango komona meme na boye ya Jésus okomona ke 85% ya miracle Jésus asalaki ezalaki autour ya guérison miracle pona kolobake Jésus akufaki na ekulusu po ete bana na ye babela te tomoni na jardin d'Eden na période oyo Adam na Ève bazalaki na jardin d'Eden bazalaki elongo na Nzambe Nzambe azokita na pokwa nyonso kolosolola na bango Nzambe azalaki na bango elongo balataki colonne de feu colonne de nuée mais na tango wana cimetière ezalaki te hôpital ezalaki te ambulance ezalaki te mutu moko ati kobela te tomoni meme bana Israël
tango bazalaki na nzambe na kati ya colonne de feu colonne de nuit Moïse aza na bango 40 ans nyonso basalaki na désert mutu moko ati kobela te elingi koloba ke biso bana na nzambe tozali bato ya kobela te ezali te lokola pasteur Songolo akufaki na malade to te akotaka hôpital mingi abelaka nde guérison miracle eleka non mutu oyo azali ya nzambe akoki kobela te. Pourquoi? Parce que maladie ezali démon akate na njoto ya moto maladie ezali démon engi koloba ke maladie ekoki koya na kate na moto oyo azali mwana na nzambe maladie ekozwa place te parce que au nom de Jésus tokobengana yo milimo mabe nyonso lokola maladie eza démon tokochasse yango tomoni bokilo ya Pierre ye wana abelaki mais tango abeli Jésus tango akendaki akende kochasse kaka esprit wana ya fièvre directement aza rétabli pe abandi kolamba tomoni jeune fille wana na Luc 13 11 à 13 oyo azalaki na kuke azokoka kosembwama te mais Jésus tango amonaki ye atiaki kaka maboko esili elingi koloba ke soki ozali balobi présence ya nzambe ezali absence totale ya diable. Alors moto oyo aza na nzambe ezali absence totale ya maladie kozala na nzoto na ye te meme na ndako na ye te yango nakopesa témoignage yanga moko depuis na banda musala oyo pe na comprendre eloko wana je n'ai jamais tombé malade ati kobela te pe bozoka ba témoignage ebele baza na kati na église depuis batie makolo na bango na sika oyo ba comprendre bazwi conscience wana ke na kotika kobela te omoni eloko ya mabe ezali kozanga koyeba ndezosala même beaucoup de serviteurs baza kobela pe baza kokufa beaucoup de serviteurs bayebi eloko oyo te ke ye etake mwana na nzambe akobela te nakopesa exemple papa asomba lopango yo oza locataire na lopango wana mais soko oza locataire na lopango papa asomba eza ignorance eza kozanga koyeba mais soko mutu mosusu aye koloba na yo ke yo kofutela lopango wana te parce que papa na bino asomba Jésus asomba guérison po biso tobela te. Alors biso tokoki kobela te parce que toza na connaissance wana tango démon maladie akuya tokolakisa buku ya lopango tolakisi tala buku ya lopango papa na biso asomba lopango oyo yo okoki jamais kokota na lopango oyo te tokoki kozala pe balocataire na yo te yango c'est pourquoi que moto oyo aza mwana na nzambe akoki kobela te parce que Jésus il a payé le prix po ete bana na ye babela te pe biso ndenge tozali wana tozali ndenge lobami tel père tel fils papa na biso ezali Jésus abelaka te nga mpe na kobela te tika nzambe apambola benda nakoki kokanisa periode Jésus ayaki aza na hôpital bapierre baza garde malade baza kokengela Jésus aza malade na hôpital ekotika kosalema te etiki mpe kosalema te yango tolobi ete biso tozali lokola papa na biso abelaka te biso mpe tokoki kobela te. Vraiment, aux explications pour vous dire que Toza n'a pouvoir wana ya kobengana malade comme Luc 10-19 et lobby. Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions et les serpents. Vraiment, Eza Malamu, dengue toujours na raye bisakabino. Restez toujours branchés, connectés. Suivez toujours chaque numéro de votre émission Ciel ouvert et vous allez bénéficier pour l'édification de votre foi en Christ Jésus-Christ. Et vous allez découvrir beaucoup de choses au Yonanu, au Yokate, à travers la parole qui sort dans la bouche de notre invité qui est le prophète Djouma Tabernacle. Vraiment, Tokoeba Makambu Ebele. Il y a solo prophète to Sebeli, Nandenge ou éclairci Benza et Sikawana. Mais je demande à la technique qui va balancer les bisous et les mamans. Après-ci, joie de pas. On va y connaître là. Alors, puis, bon matin, bon dia, Zoto, et amis, Zoto Nanga.
baikoni na ye omela bino nyonso oyo ezali makila na ngai ekosameli bino mpo na bolimbisi ya masumu Nous sommes de retour dans notre plateau. Là, c'était l'élément, il y a culte, il y a Elambo, Sainte Seine, Oyo, et Taki Koleka, na paroisse, il y a Kassavou, église Message du Royaume de Dieu, célébrer qui Elambo et Otikoleka vendredi passé. Vraiment, prophète Tolingi Peto, Tunamoko Nenge Totikomona, Tomoni vraiment, Nani Azalaki Penza na 3 ya kolia lipato komila vino. Merci mingi pour la motuna. Moto Oyo Azana droit ya kolia nzoto na makila na nkolo lipa na vino. Il faut osala nano baptiser. Le véritable baptême, c'est au nom du Seigneur Jésus de Nazareth. Parce que ça n'a pas faux baptême, na kombo ya tata, na kombo ya mwana, na mulumu santo 3 fois. Jésus a yaki mbalamoko, akufa ki mbalamoko, pe ase kwa ki. Alors, ba faux baptême, baptême ya kosopamai, ya kobaptiser moto azana no bébé, baptême oyo ya piscine, eza baptême était véritable baptême, eza ma ya kochola, pe moto oyo sima ya baptême, aizate, c'est ma baptême ake bar, ake boîte de nuit, to ake komela zododo, c'est ma baptême et memi repentance to kobongola motema, azali na droit ya kolia nzoto na makila na nkolo. Mais oyo ezalaki Sainte Seine moko spécial, surtout pour la makambo etali guérison miracle. Eza parmi les éléments où eza komema guérison miracle na kati na nzoto ya moto, nzoto na makila na nkolo, parce que nzoto ya nkolo tokoyebisa ke nzoto ya nkolo emelaka maladie nyonso na kati na nzoto ya moto. Bana na mikuwa, na makila, na loposo, na biteni ya nzoto, nzoto ya nkolo ezomela. Ndeke parce que nzoto ya nkolo ezali lokola bateau ya Moïse. Bateau ya Moïse liboso ya banyoka ya Pharaon emelaki nyoka nyonso ya Pharaon. Alors Esaïe 11 verset 1 balobi ete Jésus aza bateau. Alors tango lia nzoto na nkolo eza lokolo kosi bateau na kati na nzoto na yo pour engloutir, pour na komela toutes sortes ya maladie eza na kati na nzoto ya moto. Nzoto ya nkolo eza ko neutraliser eloko babengi poison. Parce que eza na ba poison mususu toliaka na biloko ya kolia par erreur, eza na ba poison mususu oyo bakotila moto, eza na ba poison mususu secrété na kati na nzoto et boucher bamisisa biloko ya nzoto eza boucher. Alors à partir ya kolia nzoto na nkolo ke ko neutraliser et ke ko bebisa ba poison nyonso ekenda na kere na barin na biteni nyonso ya nzoto pe makila na nkolo ezali moko. Ezali kotia basoda ya lona bazokota na kati na nzoto ya moto pona ko combattre, parce que dans le sang
il y a les globules blancs. Les globules blancs et en gros les soldats. Parce que tous les soldats pour protéger les pays. Dès que nous avons des soldats pour protéger le corps contre corps nyonso oyo ezali ya nzambe te ba microbe ba maladie mipepe mabe nyonso kolinga ko détruire les autres oyo nyonso eza ko sala ko détruire les autres le sang de Jésus ezali ko protéger pour être mutu azala toujours na makasi na nzoto plus aza ko kola plus makasi ya nzoto eza ko bakisama ezali te plus ozo ko kola nzoto eza ko s'affaiblir. Tous un exemple ya Sarah azalaki na 90 ans mais akomaki kaka lokola jeune fille akendaki na Égypte roi alingi Sarah po ete abala ye à l'âge de 90 ans. Pourquoi? Plus aza kokola plus azali kokoma trop jeune ezali lelo plus moto aza kokola ba masque de vieillesse eza kobima na kati na nzoto na yo ezali malamu te. C'est ça rôle munene ya Sainte Seine elambo na kati na église ndenge kola lobaki ete bosalaka yango mokolo na mokolo nsima mikolo po ete elongolaka maladi na nzoto epesaka bino mpe force baforce ya koluka batanga usi bangadiadia babiloko ndenge na ndenge wana eza babiloko ya pamba. Force ya solo la force divine eza na kati na Sainte Seine. Ntango oza kolia yango oza kozwa force divine na kati na nzoto force oyo ozalaki nango na 18 ans na 20 ans eza kozonga na kati na nzoto na yo quel que soit âge na yo. Plus oza kokola plus makasi eza kobakisama parce que toza ba aigle parce que aigle nyonso plus eza kokola plus eza kose rajeunir. Nzambe a rajeunir bino à travers la Sainte Seine. Vraiment à travers la Sainte Seine où ezali bongo elambo na lingala elambo to pe balobi elekeli ya nkolo ndenge nini bakristo bakanisaka liwa ya nkolo na bango oyo azupaki makila pe apesaki nzoto na ye alobi boliaka yango pe bomela makila mpona kokanisa ngai. Kasi prophète totelema mwa moke kaka na Sainte Seine parce que tozolobela connexion ya guérison ndenge oti vraiment koloba tomoni ke Sainte Seine to elambo eza na impact makasi na kati ya vie ya bakristo par rapport ya guérison parce que ndenge oti koexpliquer Sainte Seine ezokolongola pe bamalade mais bakoki koliaka yango ndenge ni parce que tomona na baeglise mosusu bazalaka chaque dimanche bazolesa bato ya malade Sainte Seine chaque dimanche bamisu chaque mercredi par mois bakosala ta 10 fois 5 fois. Est-ce que eza lolenge ya malamu pe ya kosalela Sainte Seine na cadre ya kokotisa bato na connexion ya guérison? Merci mingi Nzambe apambola repas miracle nga na benga ngo repas miracle unique repas Nzambe apesaki biso yango wana ndenge bamususu bazomela ba pétrole ba mazoute yango te. Repas miracle ezali zoto na nkolo le pain sans levain po bamususu bazwaka ba gâteau bamususu ba mapa non ba biscuit le pain sans levain na vigno bamususu basalelaka jus mais il faut vigno. Alors pour un temps Nzambe alobi ete bosala mokolo na mokolo afixaki te bokosala yango chaque semaine ça va mais tokimaka parfois esalamaka mingi parce que ezalaka pe dépense parce qu'il faut kosombaka yango damjane moko 20 mpe emeleli ya bana na Nzambe aza nona emeleli ya mokili ndenge biso awa tolobi moto na moto aya na verre na ye bavere bayaka na yango ya minene okomona kaka 10 personnes ya pamba okomona déjà damjane esili. Alors il faut seulement Madame Jeanne Ebele, Madame Jeanne moko $20, il faut déjà chaque semaine dépense. Alors tu évites à Kango, les angonga pour se préparer au sali yango, ils allaient malamu, ils allaient pour rendre l'église les ananguya, ils ont pour sa connexion, ils allaient moko, ils ont pour sa connexion et à guérison miracle dans quatre l'église, puis dans quatre l'assemblée, parce que l'église où il va tout le temps malade. Le pasteur il est toujours malade, le diacre est malade. Ba protocole malade, ba yembi malade. Mais l'église on les a les à cric. L'église il faut que tout nyonso bazala zoto kolongono ko banana pasteur. Pasteur akoki ko bela te parce que soko pa pasteur abeli l'église est comme le kolo ya cric. Parce que musala na biso musala ya pasteur faut que les suivi, il faut que l'évangélisation, il faut que tanga Bible, il faut que l'inspiration, il faut aux zoto kolongono. C'est pourquoi bayembi soko bayembi babeli nani akoyemba soko ba protocole bango nyonso baza malade musala protocole azo telema 2 heures
3 heures du temps, 4 heures du temps, aza debout, mais sauf aza malade. Au Kokate, c'est pourquoi l'église, il faut battre la santé malade. Ba malade, peut-être ce sont les païens ou bien les nouveaux convertis. Bato bandimeli sika, bakoya na ba malade, mais muto oyo abengi mwana na Nzambe, il ne peut jamais tomber malade. Il faut azala nzoto kolongono, santé kitoko, parce que soko za toujours malade, mais okosala ndenge nini. Soko za malade, mibali pe balingaka basi ya kobela te. Na misala pe, oza toujours malade, mais bakobenga o chef aza inapte. Si vous secret nango ezanini po ba tombaka lisusu malade te, secret nango penza ezanini. Secret yango tozolo ba connexion, na kati na connexion, tolobi prier au nom de Jésus. Parce que kombo ya Jésus balobi la pesi bino lobiko na kati kombo ya Jésus ezali kopesa lobiko la pesi bino kombo oyo eleki kombo nyonso. Oyo eleki kombo nyonso ya maladie. Ezali c'est le nom de Jésus. Kombo ya Jésus et chassaka au nom de Jésus ezali ko chasser maladie. Nazo pesa exemple ya bana ya Seva. Bamuna ki Paul ndenge aza ko chasser ba démon au nom de Jésus. Bango balobi ah c'est to moni secret biso pe il faut to chasser au nom de Jésus. Bamekaki ba démon na babimaki bakotelaki bango. Pourquoi? Parce que bazalaki na Jésus te. Soko za na Jésus vous allez chasser ba démon maladie ko zo place dans zoto na yote. On a des alliés loko ya liboso ya mibale il faut prier. Na Jacques chapitre 5 verset 14 balobi moto soki akobela maladie premièrement il faut ko banana prière naza ko profiter pour na balandi. Yebisa bandeko na yo mwasi na yo bana na yo soki na koyi yawa premièrement pour banana prière. Batio na kati ba cercle na bana ba cercle ba bandi prière au nom de Jésus. To chasser esprit à cercle, molimo maladie to chasser. Okomona un instant ou la muki. Mais si vous banda premièrement hôpital, premièrement dispensaire, premièrement infirmier, on a perdu beaucoup. Bato ebele, même les serviteurs de Dieu, tout bungi sabango. Pourquoi? Parce que bazo banda liboso na Nzambe te, bazo banda liboso na hôpital na perfusion. Maladie ezali démon, perfusion et l'on ebe chassaka maladie te. Et comprimé et chassaka maladie te et l'on chassaka maladie ezali démon, c'est au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Il faut prier nangonga oza makasi maladie oyo eza incurable, il faut aussi gêner. Nazela ko gêner Zambe akoki kokangola yo parce que eza ba maladie mususu na hôpital ba benga yango maladie héréditaire. Oyo eza ya famille mobimba, eza maladie eza na makila. Maladie wana esilisa bakoko. Bakoko basila na maladie wana. Papa nyonso basila na maladie wana. Ba grand frère pe bango lelo bakomi malade. Menge kite pa ina yo. Mais maladie wana bamususu bakufa na diabète, bamususu bakufa na tension, bamususu bakufa na ba maladie kili ebele ya sida. Mais naza koyebisa ke ba maladie ya ndenge wana eza maladie eza na makila. Okokata singa wana na nzela ya gêne. Il faut gêner. Tango za ko gêner. Matthieu 17:21 mutindo ya milimo yango ekobima na mabonde pe na kokila. Omoni moto oyo ayaki na maladie ya ndeke ya kokwea ka epilepsie, azokwea kana ba mai, azokwea na ba moto, azabi kwea epilepsie. Eza be ba chef mususu na moni chef mususu mosala esili en pleine réunion. Chef vraiment zana kazaka avec beaucoup de respect. Chef wana akwei maladie ya ndeke en pleine réunion. Mais ba fandisa ye, balobi aza inapte physique. Il faut mutu mususu aza makasi a remplacer na place na wana. Oro n'esprit na biso congolais mutu so bakoti interi akumi ko terango prière apesi rekete na pasteur na ye po ba confirmer ye mutu akendaki kozwa soin akei libela. C'est ça, c'est yango na tozo kolobake likambo ya maladie, il faut prier, il faut ko gêner, il faut ko yemba. Oza ko yemba ko adorer Nzambe. Nazana témoignage ya maman moko azaki na problème ya kobota. Na kobota wana ke na hôpital zeme sali 11 mois. Mais balobi eza césarienne, ya lobi césarienne te. Ndenge biso awa pe toboya ka césarienne. Bako pasolo libumuté. Alobi ngai naza na confiance na Nzambe. Akoti 5 heures du temps. 5 heures du temps ya adoration et louange na petenyoso sans césarienne. Engi kurobake tango za koyemba parce que koyemba eza kokitisa Nzambe ye moko. Parce que Bible lobi ete Nzambe afane na kati na masanzo. Alors tango za koyemba Nzambe akokita tango za kobela oza na courage ya kobondela te yemba nzembo. Na tango za koyemba okomona kotoka maladie nyonso ekobima na nzoto na yo
pe okomona changement ya likambo ekosama na kati na bomoi na yo yango nde eza baelema yango wana oyo mwana na nzambe il faut kota na kati na makambo wana po ete ebendela yo connexion ya guérison miracle meme na kati na ndako na bino na kati na famille na bino bato mosusu lelo baza pauvre pourquoi il est toujours malade bamosusu baza pauvre bana na ye ntango kaka azwi mbongo mwana liboso abeli mwana misato abeli mwana mitano abeli to mwasi na ye abeli alors mbongo nyonso oyo azwaka akomi lokola punda ya hôpital punda ya pharmacie ye asalelaka nde pharmacie soko bafuti ye moto aliaka mbongo ezaka pharmacien moto aliaka mbongo infirmier ye moko aliaka mbongo wana te soko abeli soko azwi kaka mbongo bana bali kobela bana misato mbala moko mwasi mpe kobela okomona mbongo nyonso eke na pharmacie mais wana eza servitude il faut kolonga na kati na esika wana omona yango eza normal te zala connecté na kati na prière zala connecté na kati na kogene zala connecté na kati na foi kozala na kondima kondima motema ya kondima ezali mabele ya mwindu oyo bakokota mbuma mukama na mukama tango ozali na kondima naza koyebisa ke boulevard oyo Jésus alekaka mpona kopesa guérison miracle eza boulevard kondima alors mutu soki ati tembe aza kotia barrière esalemi po ete obika te omoni Jésus akendaki na mboka na ye ake kuna bayoki ke aza kobikisa bato baza kobika na maboko na ye bandeko na ye bamasa na ye ya bomwana oyo aza kobeta na bango bale aza kobeta bango bile baza kosakana bazosukola esika moko alobi eloko nini ye akopesa biso un petit menuisier ye akopesa biso nde mabaya na se te akopesa biso guérison te bato wana mpe babikaki te parceke bazalaki na tembe ezalaki na kati na bango yango nde esika alobaki ete nini prophète chez lui na ntango oyo kotia tembe na kati na likambo etali guérison miracle dans nos églises kobanda bapasteur ti na bakristu nyonso baza na tembe likambo etali guérison miracle mais nakopesa exemple kaka moto soko akwei na kati na église bakowela mbangu bamemene hôpital moto soko akwei okomona bato bamemene hôpital aza diacre aza intercesseur aza moyembi or eloko ya liboso babandaka na nzambe liboso biso bana na nzambe tokoki kokware na makambo ya mokili te makambo ya mokili eza nini okende na hôpital balobi ete na 48 heures okokufa okende na hôpital balobi ete oza na miome eloko moko evimbi kuna na kati makili ezotambola te boye na boye wana eza makambo ya mokili résultat nyonso ya test ya hôpital nga nabengaka yango eza makambo ya mokili soko yo okoki kondima wana te kondima na biso ezali oyo euti epai na nzambe oyo euti epai na nzambe na psaume 3 verset 3 alobi ete nzambe akobikisaka na maladi nyonso ata balobi oza na sida oza na cirrhose de foie oza na cancer ale etali yo wana etali eza na makambo na yo wana etali makambo na yo me ngai nayebi ete ye Jésus akobikisa na maladi nyonso ata balobi ete na 48 heures kende kobongisa matango kokufa wana yo nde olobi nzambe alobi te nga na kondima ya yo te akondima nde ekomami na bible oyo ekomami na bible ete elobi ete nakokufa te nakozala na bomoi nakosimba bilaka nakokende ndenge wana te nasimbi nano bilaka te parce que moto ntango ayaka mission il faut asimba bilaka na ye avant azonga epai na nkolo yango nde baintimidation nyonso bakondamnation nyonso oyo ezali ya hôpital oyo libumu evimbi oyo makila ekomi noir oyo boye na boye mwana na soko ndimi yango ekoti mpe na nzoto na yo parce que bible elobi ete oyo moto abangaka yango nde eyelaka ye soko obangi liwa mpe ekoya soko obangi maladi mpe ekokotela yo mwana na nzambe akozala na molimo ya kobanga te tobangaka te pourquoi mwana nzambe abangaka te parce aza na cœur de lion aza le lion de la tribu de Juda toza na cœur de lion abangaka te devant antilope devant hippopotame Dieu avansaka te kaka lion avansaka kaka akendeka liboso abangaka te au contraire soki lion amoni nyama amoni lokola eloko ya kolia okomona banyama bazokokima bazokopota mbangu ye au contraire nde abangisaka biso bana na nzambe tokobanga maladi te ata balobi na yo oza na sida mais na mosala oyo nzambe apesi biso bato ya sida baza kotémoigner ata balobi ete oyo oza na cirrhose de foie ata balobi ete koma testament bato kombie bakoma batestament lelo bazali bakoma batestament okokufa na 48 heures okokufa na 4 jours lelo bazali yango toza koyebisa bino ke
Nzambe azali le grand médecin. Médecin ya époque nyonso, ya eleko nyonso, ya ngonga nyonso, oyo eleki ba médecin nyonso. Ba médecin bakufaka te. Ba médecin pe babelaka te. Oh nazokende Inde, bongo ba médecin ya Inde bakufaka te. Oh nazokende États-Unis, ba médecin États-Unis bakufaka te. Oyo akufaka te eza Jésus. Azali na bomoi, aza kobikisa na sorte nyonso ya maladie. Nzambe aza capable ya kolongola eloko oyo epola alongoli yango atie eloko ya sika. Mukuwa epola alongoli yango atie eloko ya sika. Soko bato ya mokili balobi ete pièce d'échange, mais véritable pièce d'échange ezali pa ya Jésus. Oyo apesaka occasion d'Europe te, occasion de Brazza te, occasion ya Njili te, occasion ya Kinshasa te, mais occasion ya Lola. Oyo akotia na nzoto na yo ezongi koleka ndenge ozalaki liboso. Yango banda emopola lelo naza koyebisa ke premièrement ce Dieu na tango ozali kobela okwei malade banda na Nzambe liboso ata une heure ya pamba ya prière naza koyebisa ete mbongo na yo kozala épargné, mbongo na yo okoinvestir yango, mbongo na yo kosala makambo mosusu au lieu okende kobwaka bambongo ebele na hôpital. Eloko mosusu mpe na koloba bahôpitaux ebele ekomi nde mombongo, bahôpitaux ebele ekomi nde commerce. Baza kuna soko okei bamoni nde client aye ntango yo malade azoya bazobenga ye aza client mpo na nini aye na mbongo. Oza mpe na mbongo te, ata papa wana alati croix na kingo, ata mama wana babenge mamelo aza na croix ya kingo, ata olati biloko oyo ya mari na njoto na hôpital na bango, oza na mbongo te bakosimba yo te. Balobi d'abord de l'argent. Urgence, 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 bakomi bien urgence. Oh, salle d'urgence, urgence na bango eza nde mbongo. Soko mbongo eza te, urgence pe eza te. Mais epai ya Jésus oza na mbongo te, alobi na Esaïe 55, oyo aza na mbongo te yaka. Yaka kozwa lobiko yo fele à travers prière, à travers jeûne, à travers imposition de mains, okomona guérison, okobikisama pe okotémoigner maladie o Nzambe alembaka eza te. Vraiment, maladie au Nzamba Limbaka, Izate, tout ça vraiment kokende, toujours, on est avec notre invité, toujours le bel toujours, la connexion de guérison. Vraiment, prophète Tolingi Susutoyeba, na kati na ensemble de Dieu. Nini oyo bana na Nzambe bakoki kosala po bakota na connexion. Nini penza na kati na iglesia tozwa ensemble message du royaume de Dieu. Nini oyo lelo bazolanda yo prophète tant que prophète bana na Nzambe bakoki kosala nini po bakota na kati ya connexion wana ya guérison. Merci mingi pona mutuna wana na kolingana na zonga muke ezali na bato mingi baza na église abetaka mbunda abetaka sente abetaka kidara za protocole mais aza mwana Nzambe. C'est-à-dire azwina no nouvelle naissance te. Alors naza ko profiter pour na koloba na yo moto kota ki na fenêtre na église ole kota na grande porte kokota na grande porte ngi koloba ke kotubela kotika mabe kozala moto ya sika. Alors tango ensemble mobimba batu nyonso bakoti na grande porte babongoli motema baza ba nouveau converti pe baza na kondima parce naza koyebisa ke batu mingi baza kondimela nde hôpital. Batu mingi bandimilaka nde munganga. Mais okomona mutu aza koloba ke aka oyo ezaka hôpital. Mais hôpital yende atindaka batu na église ameki abengi bino alobi aka oyo na niveau na biso tosali nyonso ezosimba te tomoni bokende kaka na église. Mais bana na Nzambe ebele bandimaka te ke Nzambe abikisaka bandimaka te. Pe batu mingi bazali na foi te parce que balingaka kubika il faut bapesa mai bapesa mafuta soki aye par exemple na kaya mbasu bazwa mo eloko moko batia na pota wana wana andimike ale nazwi vraiment traitement ya Nzambe ezalaka na molimo elingi koloba ke mosali na Nzambe atiaka maboko mais il y a les anges ba ange elu na Nzambe po baza ba infirmier po batretaka bato na miso oyo ozomona te yozo monate mais ba position hôpital ya Lola na kozala na témoignage ya elenge moko elenge wana babondelaki pona ye azungi na ndako amoni ba matisi ye na hôpital moko ya 12 étages ba infirmier bazo sala ye opération après ko sala ye opération
tango asituki na se ya pongi atali place wana amoni douleur eza esute parce que ezalaki kovimba il fallait basala opération ya appendicite directement esilaki mpe na hôpital balobi malade eza te engi kolobaki banani basalaki opération ce sont les anges na kati na église toza na baange oyo basalaka opération sans cicatrice oyo batraitaka bato oyo baza kobeta batonga okomona moto mosusu aye na fièvre na église mais azonga kotoka azongi na courage nyonso azwi traitement ya molimo ndenge tofandaka wana na kati na église moto na moto batiaka na sale na ye na traitement baza kotraite ye bato ya liso bato ya matoi bato ya libumu bato ya makolo moto na moto aza kozwa traitement na ye yango nde mpo na assemble nyonso bamona guérison na nzambe mbotama ya sika liboso ya mibale la foi soki oza na foi wana kondima bato mosusu bandimaka kondima nani kondima ete Jésus celui le véritable médecin soki otie na motu na yo otie na pensée mpe oza kodéclare yango parce que la parole ezali pensée exprimée ntango ezali makanisi eza na motema na yo ezobima na monoko ntango oza koloba ete je ne tomberai jamais malade yango nde koyela yo okotia mpe kobela te okotia kokwea maladi te parce que oza koloba oyo ndimi na kati na motema na yo lokolo ndimi yango mpe oza kodéclare yango nde kosalema yango proverbe 18 verset 21 balobi bomoi mpe kufa eza na pouvoir ya maloba elingi koloba ke bato mosusu bazokufa pamba mpo na nini mpo bazoloba eloko te me ntango eza kodéclare ke ngai Jésus asopaki makila na Golgotha mpo nga nabela te nakotika kobela te okobela mpe te ntango oza kodéclare te je ne tomberai jamais malade okotika kobela te nakozala na bomoi nakokufa te yango mpe nde koyela yo me ntango yo ofandi kasi nini mpenza selon expérience ndenge oyambaka bato mpe ndenge ozomona mangomba eza vraiment kotambusama kotala vie ya bana na nzambe nini mpenza ezali base oyo ezosalaki bana na nzambe bazala connecté te na connexion ya guérison. Merci mingi mpona motuna wana bato mingi bazali connecté na kati na guérison miracle te ebele ezali kosambela ya intérêt moto azali koya kaka aza na besoin ya bika nsima kobika azonga na mokili to aza na église na ye chéri oyo asambelaka aye epai na yo soko abikisami ake na église obie ndenge nabondelaka mpona bato mardi jeudi samedi azoya dimanche akendeke na église chéri na ye alors na ntango wana ekomi lokola motu moko oza na nzambe mibale ekoki mpe koretarde mpe guérison na yo ya mibale ezali li problème ya tembe nakoloba tembe pourquoi biso toza na culture ya bonganga kisi pratique na biso ezali otie moto maboko mai te mafuta te chulai te eloko songolo te mingi bandimaka te mingi balingaka kaka ata mwa eloko eza te ata mwa mai eza te ata eloko moko ya kopakola eza te eloko moko ya kotia na ndako eza te me ntango koyebisaka eloko eza te amoni lokola eloko moko mpe kosalema eza te alors toza na culture ya bonganga kisi parce que toza babantu touti na bonganga kisi toza na culture wana toza lokola bajuif te parce que bajuif baza na culture ya bonzambe parce que meme biso ndenge toza boye mapa mibale moto aprie mapa wana ekomi 100 na kolia yango te bato mpe bakobanga kolia yango me bajuif baliaki yango sans problème parce que baza na culture wana ya miracle me biso mapa mibale mapalobi mapa wana euti na bondoki te na kolia yango te c'est pourquoi bato mingi baza kobika te likolo ya makambo wana lokola amoni mai te mafuta te chulai te eloko songolo bopesi ye te amoni lokola akobika te mpe bamosusu balingaka soko aye boyebisaki lobiko awa eza ya $100 eza ya $200 soko lobiki lobiko eza ya ofele amoni biloko ofele eza biloko ya pamba ezanga ntina c'est ça eloko ya motuya ezalaka nde ofele naza koyebisa yo parce que toza na courant ya SNEL tozali na moi ezalaka ofele mais SNEL tofutaka mbongo mais SNEL moko ekendeke mpe ezongaka tomoni eloko ya malamu eloko durable namoni meme moto oyo ayebi bonganga kisi na ndenge ya malamu okomona lobi ete ngai nalingi nano obika liboso
après kobika nde okokanisela ngai soko omoni moto alobi bongo ayebi mosala na ye moto wana aza moto ya solo mais moto oyo aza koya dona pesa liboso wana ata obiki te moi oza so courage ya kozonga te wana biki te ezongisa mbongo na ngai eza te mais yasi azwi deja mbongo yango bato wana mingi baza baaventurier mais mingi basepeli na baaventurier ntango aye boye guérison $200 guérison $100 mais soko olobi guérison ofele olobi ezaka makambo pamba wana yango eloko wana eza kotia barrière eza kobloke bato ebele baza koya moi bayeba bazwa lobiko ezali te donc toloba manque ya confiance na basali ya nzambe nde ezosala ke ezangisa bana na nzambe kokota na connexion ya guérison. Merci mingi, c'est-à-dire mateya oyo bato bazwa liboso mateya wana ebungisa bato parce que bato mingi bamesani na bamai na bamafuta na support songolo mpona kondima ke azosala moto mpo amona ke abikisami fo sokola ye eza mpe bato mosusu bazosenga ke o ngai kaka priere oyo basimi nga na nzoto o ngai nalinga kaka priere nakende ya priere basimi nga na libumu mais yo oza une femme mariée babosimo na libumu te bamosusu balobi nakendaka priere moko bayebisi nga nalongola bilamba nyonso wana ezalaki vrai délivrance non ya bongo te mais bible elobi okotia maboko na babeli ça suffit ezali te basi mona nzoto otongola osokola to eloko songolo bougie olala na cercueil babougie rouge yaka na boye te biloko nyonso wana ezali bonganga kisi eza makambo na nzambe te donc toloba mosali na nzambe akoki mpe kokotisa connexion na bana na nzambe na nzela ya imposition de main eza mpe moko ya kokotisa connexion ya guérison. Merci mingi imposition de main parce que tolobaki yango tomoni bokilo ya petelo oyo azali kolambelaka jésus ntango abelaki jésus atiakeka maboko esili atie maboko mpe fièvre esili tomoni mpe moto oyo azalaki na bos na mokongo evimbi azoka kosengwama te batieka maboko mbala moko mpe ebungi mbala moko imposition de main ezali eloko oyo entre mosali na nzambe na mokristo okota na kati na connexion ya guérison miracle ete maladi nyonso eza na kati na nzoto ebunga ekende. Kasi nini okolobela bana na nzambe oyo bazolanda yo parce que tokomi vraiment na suka ya émission na biso soki mot de la fin ezali mpona balandi bazolanda biso nini mpenza bakoki kosala mpo bakota na connexion ya guérison. Merci mingi nazo koloba mpona balandi nyonso bato mingi balobaka ete soki napesi bomoi na ngai nakomi nouvelle naissance na kobungisa makambo ebele na mokili okobungisa eloko te d'ailleurs okorate kufa okorate maladie okorate makambo ebele makambo mingi bato baza kotraverse na yango okotraverse na yango te yango eloko wana ya liboso ya mibale ntango ye epai na mosali na nzambe jésus asalaka guérison miracle eza lokola ndoko eza lokola évangélisation po ete yo oyeba nzambe otikala na église mpe osalela ye soki obikisami ezali mpo otikala na église obana koservir dieu mais mingi baza koya abika azonga na mokili après kobika azonga na mokili place wana nde eloko ezosenga eza eloko mabe yaka na église na mayele ke na ye epai na nkolo mpona afanda na se na makolo na ye ekopesa yo lobiko mpe lobiko ezali na mai na mafuta te lobiko eza na kombo na jésus esika omoni mai kima place wana moto azangi mai aza na nzambe atia yo maboko na place wana okomene une vie sans maladie okotika kobela te. Vraiment, vous allez mener une vie sans maladie, vous ne tomberez jamais malade. La Bible à travers la bouche de notre invité, le prophète Djouma, tabernacle de l'église, un message du royaume de Dieu. Vraiment, nous sommes à la fin de notre émission, chers fidèles téléspectateurs, vous qui nous suivez partout à travers le monde, vraiment, aujourd'hui, toujours au micro de votre journalité de la presse, Jonathan Bango, et derrière la caméra, de tes images que je salue de loin, c'est lui qui vous donne les images dorées, vraiment. Vous qui nous suivez, na Bangola, na France, na Suisse, là je vois Moussali Nanzambe, le prophète Samuel Fouti, depuis la Suisse, vraiment je te salue de loin. Bob Matumo na Angola, na Kinshasa, na Pesi, Binonyo Sombote, Bozola na Biso, vraiment tondimi, na Bolingo Nzambe, Ndenge Bozali,
connexion et côté na mabota na bino, connexion et guérison et côté déjà parce que je dis toujours que le ciel est déjà ouvert à toute personne qui suit cette émission, à toute personne qui est toujours fidèle sur notre programme du chaîne Mérodi TV. Vraiment, je vous salue et on se revoit à la prochaine numéro de notre émission Ciel ouvert.